Navandaki bien na mbali na ngai na yaki kobota bana 5 er na yeko bota bana 5 to bandai ko vanda pe très bien nga na tanga na za licencié na sciences politiques et administratives na université de Kinshasa na silisaki na 2006 tango na bali mobali ya monaki malamu te na vanda vike na za universitaire na tanga il fallait na exercer métier il fallait na exercer oyo na tanga na université Tobanda ki koluka musala na ba entreprise ebele ya mboka. En tout cas, suite moko ezala kite. Et arriva ki ke na 2017, mobali nanga ayaki kokufa. Tango ayaki kokufa, ba funérailles eleka ki pe malamu après ndenge boyebi en Afrique en général pe en République démocratique du Congo en particulier ndenge ezalaka soki mwasi akufeli mobali ndenge ba famille bayaka komenase ndenge ba famille bayaka koloba en tout cas belle famille nanga bazwaki nga nyonso natikala ki kutu mwana nanga ya suka zaki na 7 mois nazaki vraiment na bébé na bandai ko aleteye na bazwaki nga nyonso garantie ya ndaku nyonso bazwaki nga alors j'étais obligée na zonga et pas ya ba parents moto sœur bandeko ya émission lisongi bonjour 4e prix Bandeko balandi mbote esengo okutana bino lisusu pona numéro mususu na émission na biso bozali kolanda chaîne na bino obolingaka mikolo nyonso ONG tusungana pona kobanda tupesi nzambe merci mokeli na nyonso nzambe wasengisi biso pokwa ya lelo lisusu ensemble na pesi merci na papa Gaston Kengele na pesi merci na maman Liliane eska bazolanda biso pona initiative ya malamu ya kitoko ya kozwa ba témoignage pona avancement ya musala na nzambe bandeko balandi pokwa lelo na zanga mokote na zana invité moko na plateau na biso ya ONG tosungana bokomona ekombo na ye maman Gaf Fo Mavu. Maman Gafo Mavu, bonsoir. Bonsoir maman Tatiana. Boyei malamu une émission na biso. Merci. Maman Gafo Mavu azali moko ya bandeko na biso et pourquoi na loto bengiye po akabola na biso oyo nzambe asala ki epai na ye. Nzambe asali nini epai na ye azana témoignage. Azana témoignage oto bemeli bino alinga partager na bana na nzambe po témoignage na ye eko édifier, eko consoler, eko réconforter, eko sunga penza neti na chaîne na biso to onje to sungana ayaka toujours ko sunga biso et bongo pona ko banda mama Gafo tolingi to yeba exactement mama Gafo azanani mama Gafo ayena pokwa na lelo epa na biso ameli biso sangonini ya malamu na vandi na komi na monga fula na Kinshasa na République démocratique du Congo voilà. Merci beaucoup. Maman Gafo, lisolo tolingi ope sa biso témoignage, oto solo la kinayo. Bana nzambe bazolanda biso ebele de partout, bazana besoin ya témoignage na yo. Omoni témoignage na yo eko édifier ndeko moko zolanda biso, eko consoler, eko sunga penza. Ndelinga to beta lisolo to kabola. Nzamba zo ki wapi, nini nzamba salela kiyo, nini okutana kinango e nini ozobika lelo. So oko beta lisolo to beta ki sima kamera. Oko présenté en wif saba na nzambe o nzamba sale la kio. Oui, ngai naza na bota mina libota ya bana 8 naza 10e ya famille na kola ki malamu na tanga ki pe malamu et ki ko arrive un certain moment na balaki ne mwana mwasi nyonso soki akomi a un certain âge abalaka na balaki vraiment officiellement ba balaki nga na kenda ki nanda kwa libala na bandai kuvanda na masina na toujours na ville ya Kinshasa na République démocratique du Congo na vanda ki bien na mbali na ngai na yaki kobota bana 5 er na yaki kobota bana 5 to bandai kuvanda pe très bien nga na tanga na za licencié na sciences politiques et administratives na université de Kinshasa na silisaki na 2006 tango na bali mobali ya monaki malamu te na vanda vike na za universitaire na tanga il fallait na exercer métier il fallait na exercer oyo na tanga na université
tobandaki koluka musala tobandaki koluka musala tobandaki koluka musala na ba entreprise ebele ya mboka en tout cas suite moko ezala kité et arriva ki ke na 2017 mobali nanga ayaki kokufa tango ayaki kokufa ba funérailles et les cas qui paient malamo après ninge boyebi en Afrique en général paient en République démocratique du Congo en particulier ninge zalaka soki moi ça coupe le mobali ninge ba famille ba yaka ko menacer ninge ba famille ba yaka ko loba en tout cas belle famille nanga bazwa ki nga nyonso bazwa ki nga nyonso natikala ki kutu mwana nanga ya suka za ki na 7 mois na za ki vraiment na bébé na bandai ko alétayer na bazwa ki nga nyonso garantie anda ku nyonso Kinga, alors j'étais obligée na zonga et pas ba parents na zonga ki pa ba parents na commune ngaba ezalaki pasi mingi ezalaki vraiment pasi na vanda ki kuna na zaki penza na mawa na banda ki kotia ba souci na zana musala te na tangi et pourtant na zimo bali mobala ngo li susu akeyi curieusement bisika to banda ko vanda na nda ko kuna na ngaba place ba parents tokanga makina église moko na kombo ya la mère de l'éternel église wala banda ki ko sambela makasi mais na zaki penza intéressé tellement na zaki na ba souci na perdre être cher en tout cas na banda ko s'intéressé mais arriva ki un jour na habité il faut na kota na yo kapé makambo ezo leka na kuna nde na kota ki tant na koti en tout cas na kutana ki na musali ya nzambe pasteur prophète Fortuné Luzolo vraiment ayamba kinga bien abandai toujours ko lendisanga abandai toujours ko fortifienga abandai toujours ko ebisanga e ko simba e ko simba e ko simba ba directive nyon sa bandai ko pesanga ba prière to bangomba ba retraite na bandai ko tosa yango na bandaki ko sala na bandaki ko gêner ko prier à un certain moment tangu na ebisi et pe na lobib na zana problème na zwa musala te depuis na silisa depuis 2006 siko e musala zwa maraté a ebisa ki nga lobi nga na zana confiance ya nzambe na nga akopé sa yo musala en tout cas na koba ki ka na ba prière na koba ki ka na ba prière na koluka nzambe ti e ko arrivé le 7 décembre 2020 na vanda ki na ndaku tangu na vanda ki na ndaku nao ki téléphone est sonné ba benyinga ba ebisinga balobi na ya kozwa lettre ya engagement nanga donc ba engagé nga na entreprise moko sur place nde na kendaki tango na komi kuna ba pesinga pe lettre ya engagement nanga ba ebisinga naza engagé na classe pe na donc na grade nanga na classe o nga na tangela na classe o nga na tangela nde ba engagé kinga pe ezatende boyebi na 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 République démocratique du Congo en général na Kinshasa ezala raté bo banda koyana nu na sima ba kofuta bino sima ozante ngai na za na ba avantage union so ya ba oyo ba engagé liboso donc na za penda engagé ba avantage union so bango bazwa kanga pe na zozwa yango numéro matricule na ngai maintenant na zui penda musala oyo na banda ki koluka tangu mulayi yango wana na ningi na fortifier pe bana na nzambe ba o bazana ba problème peut-être nga na yebité bo persévérer kaka bo prier kaka bo lukaka ka nzambe ngai na bandaki kolanda ba directive ya pas ya prophète nanga parce que bible lobby confiez-vous à l'éternel vous serez affermi et à ses serviteurs vous réussirez en tout cas na réussir parce que na bandai kolanda toujours ba directive ya prophète na bandai kolanda ba directive ya prophète ba prophétie et landa na ki ebele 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 en tout cas nzambe lelo asale linga a restaurer nga vraiment na zana esengo yo pe ozwami ozana maladi moko incurable ozana problème moko bonzambe o asale linga aza pe capable ya kosalela yo amen amen mama gafo limbisanga na kata umuke na poser question nzamba pambolondo ozo edifier bana nzambe problème na yo likamune sezo koma kangama na nzambe nzamba kosalela yo siko na lingina tu na muke siko lobi na biso
belle famille tant baya ki bazwa ki nyoso nyoso bazwa ki na bana ba mi pe na bana c'est dire ba tango lo bazwa ki nyoso nini na bana ndeko na bango tika ki ba memaki peut-être bande ko bazana posa ya précision wana ti belle famille tant baya ki bazwa ki ba bien matériel ba biloko o za ki na ndako bana nyonso 5 bazwa ki ata mon côté preuve on aime que tango kutu bazo bima na balabala na veni bisika tozala ki bato bakomi ko wolola bango bakomi ko yebisa bango bozui biloko ebongo bana botie wapi vraiment bazwa ki ata mwana mon côté bazwa ki ata mwana mon côté batike la ki nga bana nyonso ata moko bazwa ki te. Donc ok na ngaba na famille et pas parents ok na yo na bana ok na ki yo moko bozongi na bana na famille mais belle famille bazui biloko na bango nyonso na zonga ki na bana belle famille bazwa ki biloko nyonso na kenda ina bana nyonso 5 et pas ya ba parents nanga heureusement ba parents nanga bazaki na moi esika basomba ki parce que soki bazaki na yango te na ebite na yaki na koma fazer na bana 5 tonenge nini vraiment bazwa ki nga nyonso na garantie ya ndaku ba pesa ki nga ata eloko te ata 100 francs te non na zonga ki na bana heureusement moi lupango papa somba nde na zonga ki na bana kuna to bandai ko vanda na bana to lingi to exhorter yo ndeko zo landa biso. Tolingi to ebiso eloko moko nzambe na biso aza tata ya orphelin nzambe na biso aza mobali ya veuve nzambe na biso nde apangusaka kaka maya misute akenda kokausa yango na source tamo susu yo pozo lela tamo susu situation mwa makasi ezobeta yo olobi source na kozwa solution wapi d'où est-ce que solution moko ekoko komela ngai na lingi na ebisa yo bao nyonso babata makepa nzambe bao nyonso babomba makepa nzambe nzambe apesaka bango esengo nzambe abandelaka lisusu kimia o mokili botola imagine belle famille ya mama gafo baye bazwi biloko nyonso bao bazaika na besoin peut-être ya bakiti ya garantie ya mutuka ya ndaku bazaki na besoin mama gafo to bana te na lingi na ebisa yo pozo lela de quelque part ozoloba na bano na osuka na bango wapi ya mama gafo baza 5 ya yo nayebi te baza combien na lingi na ebisa yo prise en charge ya malamu eza na lola loboko ya malamu ekoko simba mutu etelemisa yo pokwa ya lisusu te polela lisusu te ce n'est que la main de l'éternel ce n'est que Jésus Christ. Mama Gafo, si on a Kinshasa, na temps difficile oyo, na RDC, pendant que le gouvernement ça fait des années azo ko engagé te, yo quand même zamba salio ngolu ba engagé yo na musala, na entreprise songolo ya l'état awa na Kinshasa oyo. Oui. Kaka na période en haut ya pas si période o misala ezate, ndenga pe na zui musala. Donc nzambe a symbole loboko na ye. Azui musala nzamba zo lokumu mama gafo azui musala na temps dur na temps difficile musala ezate na mboka na biso ça je peux le dire ba témoignage eza ebele ebele bande ko basisi pe classe musala bazo ezate bato bazo zala engagé te na période oyo kutu une vue na 2020 to le kezaki déclaré année ya kufa année ya maladie ya covid 19 nzambe ya lola calcul ya lola etali 2020 etali année à covid t etali état d'urgence t mama gafo azui musala na lingi na ebisa yo pe eloko ezolelisa yo ezotala nango état otozali te ezotala condition de vie na yo te ezotala niveau d'étude na yo te ezotala kaka confiance oyo ozopesa na lola oyo ozopesa nzambe nazoyebisa ndeko moko naye ko exhorte pokwa na lelo bible ezoloba bamisusu bakangamaka na bashar bamisusu bakangamaka na bachevalier mais ba oyo batalelaka nzambe eza kaka biso nous nous n'avons que l'éternel toi tu as qui maite bien aimé singa te ndeko ozolanda biso nzoloko te mama wana aoteka poudre mama wana azopesa yo parfum azokosa yo secour ya malamu eza na lola yango toye koexhorte yo talela lola
preuve témoignage yango mama gafo atale la kilo la nalingi na bisa yo zolela kolela te nalingi na bisa yo za déçu olobinga na tanga te mama gafo atanga bien aimé ngolu et qui t'aura pas étala kate mutatanga to atanga te oya boti bana 11 bana 5 bana mi balé mwana moko ngolu eza nango na besoin wana te ngolu ezo mona calcul wana te ndeko moko ayemba kia lobaki ngolu calcul nzambe ngolu makambwa lola. Une chose yebisaka ka Yesu atika lola ya kofungwa mana vina yo. Soka tiki lola kofungwa ma ngolu kokwe na vina ondenge ngolu kwe ki na via mama gafo. To sepela ki penza mama gafo sikoyo pona ko conclure okoloba nini pona bana nzambe nyoso bazolanda yo okoloba nini pona pasteur na yo limbisanga volo bayango eglise na yo eza wapi exactement et pasteur na yo nani apropisi contact obande ko bakoko zuela yo. Oui nakoloba na bana nzambe ba desespere te même akutani na ba problème ya ndenge nini atalela kaka nzambe. Amen. Atalela kaka nzambe na ngina zonga impesse mukie na sima bo limbisanga. Oui. Natalela ki ba parents nanga te parce que papa nanga une entreprise oyo nga na zoloba abanda ki kosala kuna. Oui. Aza ki cadre na entreprise wana me makambo banda ko simba te. Natalela ki kaka nzambe non na bosa na ki ke papa nanga za kuna as don natalela ki kaka nzambe o nyo sa talela ka nzambe azala ka desuté o nyo sa talela ka nzambe yo ki sa makasonité natalela ki nzambe nde nzambe ayano linga église nanga eza la main de l'éternel ezwami na avenue kwenge na quartier kwenge numéro 57C na commune ya matete. Référence à Ré les Bambino, Soko Kitiwana Okati Kwenge 57C, Église la main de l'Éternel et Kambami et Paya Prophète Fortiné Luzolo. Numéro à contact ESA 081 718 6152. Soko Bengi Okozwanga, ma téléphone personnel. Merci beaucoup maman Gafo nzambe ya pambola yo. Voilà ndeko atalela kilo la le lon de kwazo sika. Donc maman Gafo na minute azana matricule na ye à l'état. Maman Gafo siko tozoloba azana salaire chaque mois pa l'état à cause ya nzambo ya talela ki. Nde bongo bibile soloba ba onyoso ba bata makana se ya elilingi ya nzambe ba bomba makana bo pemi ya mokeli likolo na nyonso. Talela Yesu, talela Lola. Nzambe apambola yo, to sepeli mingi pe to pesi bino mbote lisusu, bino ba bozaki fidèle a kolanda biso. Nazo rappele bino bozana chaîne ONG to sungana. Nzambe apambola bino to kutani na numéro mususu na mikolo ekoya. To kokabwana te, soki na pesi merci et pa ya papa Gaston Ngelele te na maman Liliane Skabaso landa biso. Nzambe apambola bino et bongo ngai servante de l'Éternel. Ngai mosali ya bato Nzambe, ngai moumbo bato nkolo, kombo na nga maman Tatiana Matita. Nzambe apambola bino to kutani na mbala sima soki Yesu masia zongi na note tokokuta na lisusu baba nzamba pambola bino.